Pokwaila mona bien banso balandi ya manaka ya Canal Congo télévision bande ko batali to pesi mino mbote baninga lokole ya Congo ngombe bele mito pesa no basango olokota la lingala mbote na mino lisusu sango ya biso moko mwalelo to fongoli yango na masolo maye tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshiseke Tshilombo azalaki na yango elongo na mapandi sango moko mwalobi moleki epai wapi tata mokonzi wa ekolo alobelaki makambo mayike maye matali penza ekolo Congo démocratique nzoka ndepo na bokutani boye boutaki kosalama na Ethiopie mingi mpenza na Addis Abeba nkumu monene wa ekolo atalisaki makambo maye basololaki mpe atalisi bokutani boye bokosalama mikolo mizali koya na ekolo Angola mpe awa na ekolo Congo démocratique. Uta asili kopona mapona mbala ibale na tina kokambi ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshiseke Tshilombo mokambi ekolo Congo démocratique azalaki na masolo pona mbala yambo olibose wapandi sango lobiloleki wapepai Félix Antoine Tshiseke Tshilombo alobelaki makambo mayike mpenza mpe ayanolaki na mituna ya bapandi sango baye bazalaki esika ena na mambi matali ekolo Congo démocratique mpona yango bosengeli koyeba te na ntina etali bokengi to mpe sécurité bosengeli koyeba ete tata mokonzi wa ekolo atalisi ete boyokani boye bosalamaki na 2013 ezalaki mpenza malamu te yango esalali ete Paul Kagame ayeba bongo na kopunza to mpe kozwa makele ekolo Congo démocratique mpona kotonga yango ekolo Rwanda epai esusu Félix Antoine Tshiseke Tshilombo atalisaki ete akoki ata soko mokete koyokana na batomboki ya M23 nzambi bazali bongo batomboki ya Paul Kagame ebongi na ye mpenza kondima kosolola mpe kotala likambo lina mpona kimia ya solo ba kokota okati ya ekolo Congo démocratique mingi mpenza na monyele mwa ekolo ye atalisi ete moko mwa misala mibale mozali koya bakozala bongo na boko bokutani na ekolo ya Angola wapepai akozala moto wa yambo ona koyamba mepai ya Joao Lorenzo mpe nsima Joao Lorenzo akoyeba bongo na koyamba Paul Kagame epai esusu nkumu monene wa ekolo atalisi ete akoyeba mpe na ekolo Congo démocratique koyamba boko bakambi bikolo bya Afrika mpona kotala mpenza likambo etali bongo sécurité mpe makambo mingi maye matali Congo démocratique lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana totikala se na sango ena etali bongo masolo maye tata mokonzi wa ekolo azalaki nango elongo na bapandi sango ekolo Congo démocratique na lisungi ya mokambi ya bapandi sango to mpe ministre ata bakamambi ya media mpe communication mwana mboka Patrick Muyaya Félix Antoine Tshiseke Tshilombo alobelaki mpe likambo etali bana ya kulu na baye bazali kozangisa kimia na nguma mokonzi Kinshasa yatalisaki ete bakoza mpenza mikalami ya malonga mpe service national ezali wana mpona kosala maso kotinda bango na nzela ya malamu to landa bule wasango toka likoli masolo maye Félix Antoine Tshiseke Tshilombo azalaki na yango alobelaki mpenza makambo mayike nzoka nde mpona ntina etali kozanga komibate ya malamu ona bana kuluna bazali kosala na nguma mokonzi Kinshasa ye atalisi ete mosala ya service national ezali kosala mpena mosala malamu mpona koyeba bongo na kozwa bana ya kuluna kolakisa bango kosala mosala mpe kolakisa bango lolenge kani bakoki kotosa moto mpe atalisi ete mikolo mizali koya kokende bongo na ekolo ya Afrika ya Sudi mpona kokende kotala bakulu na baye babongoli mpenza bizali bazali koyekola lolenge kani bakoki kokumba engbunduka masomana mpo ete baye bakotya maboko na emimoniseli ya nkumu monene wa ekolo Félix Antoine Tshiseke Tshilombo na mambi matali bongo transport longona na yo mwana mboka Félix Antoine Tshiseke Tshilombo mpona mosala moye asili kosala na bilenge na ntina ete balongola misala miye mizangi ntina mpe bayeba bongo na koyekola mosala mpona kotya maboko na ekolo Congo démocratique lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana toleka sasa epi na mambi matali bosembo bandeko batali bosengo koyeba te Maître Clément Nouveau ye abeti lokole kotalisa lolenge kani tata mokonzi ya ekolo alobaki ete ebongi kobongola lolenge ya kosala mosala mambi matali bongo bosembo nde esalali te mwana mboka ona apesa makasi na ye na lolenge leyo tolanda bule wasango tata mokonzi azali ya yambo ya justice ya yambo ya magistrat
Donc ce que lobby pote amoni pas indenge zali amoni yango a constaté yango yango no monya lobby. Alors eza bosolo nga na koki koloba oui na bandi soki bino mozamba pandisa ngo soko ko tuna batu ba koyebisa yo pe oui pourquoi passer tozo mona ba problème mingi eza na justice banquete eza ko aboutir te mais nini zo sala ndenge wana yango na lobby te maladie ezali na justice justice eza lokola mwana azobela photo mema en hôpital. Donc il faut tout ça la diagnostic naie pour te sortir tout ça le diagnostic naie ton luki ni n'est ça que ça la ma bien tel loco ni ça en sorte que ni nous n'est ça la matin n'est-ce que luka traitement ya malamu ya copé ça na justice ya ngo anande c'est que les cigato coma d'où maintenant et singeli tout ça le la n'engue pe batu nous subaza que ça la na bamboka ba paya. Donc au babengi la science forensique il faut justice na biso et ça le la de la science forensique de tout ça na problème ya bato moto tout ça n'a problème ya kibo moto donc moralité ya moto tout ça n'a problème aussi au babengi na lokota français plateau technique et lokoni tout ça n'a ngo pote tout ça en sorte registre tambola malam mais tout ali batonza ma pesibiso ma mayele a pesibiso nyonso to koki ko sala malam mais tout ça la ngo ndengeni et sengeli te mokonza mboka a réunir a sala moi et lokomo ke sala en sorte que toye ba pendi et lokoni les a ko sala que na justice et tambolate mais loko ango pe eyebani nango et loko ango loko le yebani siko to kosani singi to bangisa jisi za malade faut to memen hôpital pour azwa traitement ya solo pour te tanga zu traitement bo koneko sila na bani mboke ko tena passé justice ya ngwana nde sur za malamu et tombo le sakan kitan kite ko za likolo so justice ya ko bela passé ko za kana ka cha mboka. Dans le cas de la personne talibongo, injustice, qu'on voyait, puis c'est amené de côté au lingue balamboka, et le moyen mokambi amboka, basali kobuna, pendant qu'on tient à kimi, mon émoi, école, le Congo démocratique, nous okande, ce qui, kimi a exalité, n'a bikolo bisousou, boko ba bikolo biaba paya biye, bita la rapinta, ma kamma molongo, et kota ra li kamoliango, na lumbango, nde sake, te va pensa, ou ya journal, te fise, kola ya Congo, bako, koka, komaniati, na li kamoli, na tola, na yango, ne lobeli ya, Lelo oyo nekolo Congo démocratique batebele tozali kolela likolo ya bitumba biye bizali kosala te bana mboka ebele bazali kokima bisika bafandaka likolo ya lokito ya masasi ya mandoki bana ya Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombo bakomi kotelengana na mboka na bango moko lokola mopepe ya kaina bitumbe kimisi batata ekaboli mabota esilisi esengo mpe kimia na mitema ya bato na boye lokolo ya Congo tolingi kopesa turi na Monsieur Paya Bakambiba et Kolo na lolenge loye. Ce qui tolingi kimye zarakati na mboka, et sengere to bate la bosembo. Mboka oye zangi bosembo, et zarakana kimya te. Pambate, et bele ya bato baye, bazale na kozanga, bako zrana likunya et paya bato baye bazale na bozui. Et kome ma kimya na mboka te. Tala lelo. Monsoro moye député national tope ministre azali kozoa, et zale na boke sene monene maka, si kole ka monsoro moye, bako pe sa kamo la kisito pe kalaka ya leta to benge fonctionnaire. Makambo mabe ko sila ndenge nini? Lelo oyo na Congo démocratique, bato ebele bakomi kokufa na poison mingi. Yango pe ezali moko ya bilembo mabe pona mboka. Likolo ya kozanga bosembo na mboka, tozali kofungula bikuke pona bato mabe te bakota kati na ekolo. Esengeli to sosola pe to yebate, bosembo azali mama oyo abotaka kimia. Pe bosembo esika yango ezali etindaka bato bayeba kosala mosala. Salama lam lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana toye kasa sepi na sangwe tali bongo bakambi mangombe ya politiki pona koyebisa mnete mu mwana mboka Norbel Yeye mukambi ya IR azaki na masolo lengona bapanzi sangwe journal TV lokole ya kungu wa pepai abetaki lokole na kotala makambo mayima azali koleka na omonye mwa ekolo Congo démocratique tolanda yango lobe ya Laetitia Bile Pepe Yves Leshwangi toyoka lokole sima na ye koyoka na bozindo makambo maye mazali koleka na ekolo Congo démocratique mingi mpenza omonele mwa ekolo mokambi ya lingomba ya politique ebengami Union de Républicains et Alliés mwana mboka Norbert Yeye asangisaki lisusu bana mboka mpona koloba boye. Ma poname salami salami 4 fois na République démocratique du Congo matali kuti mibe kote mibeko ya Congo ya mboka na biso eza kuti na tina moko donc salami vaik vaik yango bomonoko
maponami sukana yango eza komema biso maponami chaotique oyo ekoki kosalama na etat moko te donc maponami salemi na nzela ya confusion pe babengi yango maponami chaotique donc yango biso tolobaka ete na union des républicains maponami nyonso ezali kosalama na congo tokotikalaka jamais ko reconnaître ba régime nyonso oyo même le président de Njoka nde puna likambo etali ba dongolo miso ya M23 na obelu yeye abakisaki ete. Parce que si maeba M23 wana, bazana ba armes sophistiquées. Euti na bamboka ba paya ebe? Ebe. Ba bombe yango si maeba ango. Pourquoi bazako soutenir Gagame? Gagame azaga na matière première te. Gagame azaga na or te. Azaga na diamant te. Azaga na coltan te. Bazako soutenir bango. On a rouillé Babylon, ya. Mais puis somme au Congo, les maillets les allées. On a coussé la bite, Mawana. Et ça coussé là, unité y a ma Congolais, ça l'a nié. Ce que tu sais, unité y a ma Congolais, et le Congo est Nasuka Norbert Luyeye, à ceux qui savent qu'il est solo, na yena bana mboka, na koloba, na lolenge loye. Mais Luyeye a les yeux, boy. Tu l'as envoyé à Toke ne dialogue ici de l'accord. La ligne n'a libéré yo. N'a libéré Peko. Le jour à condiment. Jour à condiment. Dialogue ici de l'accord cadre. Kore komili? Yile. Chilo ma komili? Yile. Parce que lui est Yazana Maye. Accord cadre l'obinini. Le point 4, 5, 14 B. Dialogue entre Rokende et Zali dialogue Yabako. Yabako. M23, ma Congolais, on va signer accord le 12 décembre. Baya Nadia. Accord Royonion s'a signé. Na ma M23 ya Rwanda. Na Gagame. Na Mousseve. Et Salini. Et quoi? Combien y a Yaka? Na libéré yo. Lokole ya Congo. Ndakisa ya Mbongwana. Toko siki saa sangwa biso wa moko mwale lona sangwa ye bandeku batali bo singwe kwe bate mwana mboka simi kilosho kabale azali bongo mwala kisi ya bitere biya likolo mwana mboka ona beti lokole pona kotali saa pona nini soki mwana akoli na bizari mwala mute foti ya zaka ya mama tolanda ilano ye pesa kibiso na likambulina toyoka lokole Mwana mboka simi kilo shoka bale ya beta kilo kole po nako talisa tope ko yel na motuna na tina ko yeba po na nini soki mwana zali na izaleli ebe balo baka kakate mama na ya boko liye mabe yoka e yanu. Oyi mamanda ale isaka nani mwana. Mamanda ya koli saka mwana. Pona mamanda ya pesaka mwana mabele na mwana zo. Mwana zo mela mwana. Tango nyusu kwa zana mama nae, mwana zo tala bizalili ya mama, zo imite mama, zo nde omoni ke mama, tango msusu kia eduke mwana nae, ata mwana zo kia zo bala, ba esengo na mama, mama ale, ba ili likuta, ona o eduke mwana nao bien, saba, suki mwana aza mal eduke ata liputa wana mama wazwate, ma uloba ke, Mama azoba wana iske, kis ki fwa azoba. Donc, ba mama, ekole maternelle, ba loba ekole maternelle, ba yibike mwana wa uti kobotama, ifwa kine na ekole, esike wako, yambabana wana neti na libota, nde ekole maternelle, neti azana ndako, azana mama na e. Ba enseignante wana maternelle, ukuta mingi, baza ba mama, pono ba yibike, ba mama, edukasyon ya nasyon, l'éducation de tout un pays ezana moto ya mama yango to respecta kabino mingi na ba mama nde libota na biso alors malheureusement soki mwana nano azana éducation wana te omoneke nde bekoti ba ko banano ko nyokola mama azala innocente te olomu mama nanyo ou mwana azo ya wapi yo mwana ya za wapi pona aza mal éduqué c'est pourquoi les enfants doivent faire honorer leurs parents les parents aussi doivent contribuer dès les bas âges à bien éduquer leurs enfants lokole ya Congo
ndakisa ya mbongwana. Bande ko balandi balinga lokole ya Congo na sangwe ne sukisi maso tolengela ki pona bien moko mwa lelo ka soki boza ki biso malambi pa yo api bozwami bobwa ka maboke ya nda e pa ya moko nzambe pe bini ntinga ba bazaki ki na veji pe na sima kamere za ki Olivier Ngwango na montage ya Fabrice Ngudi chef d'antenne Jacques Wandenga Boazo pe na réalisation ya Doudou Montiri na web ezaki bongo Alain Kabongo na komo na bango banso na tombe bino bolani malamu ya manaka ya Canal Congo Television botika malamu tokutani bongo mikro misali koya.